Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Solo masolo ya équipe nationale, bato tout ya internet bayebi ke équipe nationale eza ya kopanzana. Miso aza na nsima makambo na biso, Nzambe na nga afinir ye. Moto aza nsima na biso alinga biso so makambo, Nzambe na nga afinir ye. Ana mise moko te akosombelaka journaliste lopangu na ma lopangu na Lingwala to na Ngombe ya million de dollar ata te. So nasombeli bana na ye te, mama na ye te, famille na ye te, moto akosala mo aucun jour na vie aza te. Yo nyonso, bandeko nanga basi na mibali, bose dépendaka na bamusicien te. Misala mpe kosala émission timisela okei, get out, out. Na anglais. Yo come you. Oh. Please, j'ai des ras-le-bol. Naza vraiment ya kanda parce que ça c'est dit trop. Obi komanipuler biso mpo na nini? Jael aye internet, aye na nsima musicien te. Karine aye na nsima musicien te. Odola aye na nsima musicien neti nga, aye na nsima musicien te. Komanipuler biso pourquoi? Kointimider biso pourquoi? Tolembi. Topanza, topandela nini? Parce que 100, 80 baza na poto. Moto azosala vie na ye, moto aza na foyer na ye. Est-ce afi ya kala azala fi ya lelo? Foka nabeba na fi mpo nazala bien, nata sortir. Non, c'est du trop. Babato oyo koboma bato, toboyi bo, toboyi. Ezala bato oza pembeni na biso, tolingi te. Yaka na intérêt no bafulo bayebanisa yo, baoyebana. Non, on est ras-le-bol, on est fatigué de vous. Boya kopanzaka bato, otika bato, c'est du trop. Yalosa baterrière te na biso, toye bagere, tozoseka na ye boye. Namoni wadolali na mwa mokie Karine azoleleke cutu wana asi obengela te kita cetadire na réseau bako moment moko boye. Malongi, tika boye, toza na émission. Vraiment, bo comprendre, hein? Ça fait mal, papa Malongi, mais Mori, eza première fois naoki mpasi makasi. Bato bolingaka bodimine biso, bopata biso mpona nini? Parce que eza biso ba deuxième famille na biso, tocréer bafamille. Nga nalelaka te, nalelaka te parce que esalanga mpasi. Namonaka lelo nga navanda na nga na tele, nabebana na Karine, nanofinga na Karine, nanofinga na Jael, nafinga na wana mpona biso nde, parce que eloko ya sika eza te na internet. Morine, batika biso ne ras-le-bol. Papa Malongi, malembe, malembe, malembe. Tocontinue toujours émission. Fredi, soki oki te, ozoome mpenza. Papa Malongi nde balela, toza na émission. Peut-être eloko wana komi na baketise mo aketi na musique, c'est grâce à bilobaloba ya bapardon moko boye inutile oyo asesikizaki na batv. Musique eza église te oyo kosala tubela mpa sango to pa motu moko, non. Pardon nango ebomele musique. Oui, ebomele te, mais musique ya Fabrice ya kitoko, Elia pamba ya kitoko, nzoto na nga. Show wana mpe ezalaki nango na. Elia pamba, Elia pamba. Walinga nalinga tv ken, limbisanga bende. Ken, oza nani? Basengi pardon, pardon, kolimbisa eza mabe te, mais na ndenge ya musique te, na ndenge ya musique te. Bandeni frère osenga oyo ya pardon, bandeni. Papa na yauta kuna kosenga. Eza problème te. Ochange maloba yake o pardon oyo te. Bapardon mosusu ezosisa bato, elimbisa bato. Fais gaffe, masoko okitisa o mpe ya monde ya musique. Moto alia na ndenge na oluka intérêt na ye, yo oluka intérêt na yo, parce que oza na Congo Liziba. Yo olingi ocombattre nga, fo olingi oleka nga. Nga biso, nga mpe nalinga Morine aleka nga te. Nakozwa ya Morino idiot. Sérieux, moi, tu vas pas, tu vas pas, tu vas pas défoncer moi. Moi, je vais te dépenser parce que moi, je suis immortel là. Je te dis là, c'est la vérité. Mbote na bandi nyonso ya Congo Liziba TV. Mori Bola toujours en action. Babi Congo Liziba nde makambo. Merci beaucoup à Christian Boketu, garçon de Lys, sans oublier président Molière Béranger. Pourquoi pas maman chérie Kemi, pourquoi pas El Raidi, merci à Nomovic Papouche balobi ya yango wana na bwaka te na bwaki yo. Merci beaucoup na bato nyonso bana biso na Congo Liziba. Babi actualité oblige, lelo toza na le jeune producteur Kevin Pana Lakati, papa Malongi, mama likambo. Tomeka mpe kosolola na ye na makambo tout eleka na internet, tosolola tout sauf rien. Papa Malongi, bonjour. Ouais, bonjour Maureen Bola, Maureen Bola ya biso balobi babi fi oyo aye mikolo na internet, moto aleki Maureen Bola aza te. Oza na makambo na yo ozosala, osala mosala na yo kitoko, bato bazosepela na yo. Ta susu toyokuta nyonso, susu tokutaki no na ma mission, tokuta nyonso awa na Congo Liziba, oyo boss na biso alinga tosala mosala kitoko awa, c'est-à-dire que osala mpe mosala kitoko, bato ozofélicité yo. Omoni Maureen, kangelo na oyebisa, mokili ya roulage, internet ya roulage, lelo ya yo, lobi ya moninga. C'est-à-dire que lelo mpe yo mpo kozwa no place, lelo mosusu mpe mosusu yo mpe bakoya olongola na place. C'est-à-dire que yo mpe na minute oza mpe na bato oyo olongoli bango na place, baza lisusu na succès te, baza su na makambo te, mpe baza su na plainte, bazoconsidérer lelo Maureen Bola ayamba nga, abwaka nga, parce que mpe libanga Maureen ekomonana. C'est ça dans la vie, yaya, c'est ça, toujours comme ça. Boni boni basango alaka TV? Basango aleke TV eza très bien. Wana na bana nanu kobwaka bavie na nga, bato basokipaka na nga, balinga nga mingi lokola baya Papi le Roi, formule ya suka, bilanga ya hero, moto ya mbongo ya Papi le Roi. Fana azalaka bien, asolaka très kitoko, azalaka na biso dans les bons. C'est-à-dire que wana azalaka toujours, ye aza na kati ya mboka, bazalaka bakonzi na bango, bazalaka na royaume na bango. C'est que mokonzi ya royaume eza ya Papi le Roi, la carte limitée, formule ya suka, bilanga ya hero. Wana omona communauté mobima, gouvernement ezalaka ti ata na kati ya république. Amoni gouvernement ezalaka, bato baza baministre ya ilunga, lelo abimi bato ebele boye. Omoni mpe bagermaine, bato ebele ebele omonaka. Sikoyo omoni José Ndombe showman, José Ndombe showman, prêtre babi José Ndombe showman, ye nde azalaka wana je premier ministre José Ndombe showman premier. Faut bokaka Papi le Roi, ya Papi le Roi, carte limité, bilanga ya hero, parce que chaîne na biso yokangaka babosi nyonso komisa bango ya ye. Te, faut bokaka Maureen, kanga, faut bokaka ya Papi le Roi, carte limitée, parce que aza sponsor na biso ya Congo Liziba. oui oui C'est-à-dire so apesi nga ata 1000, yo ozwa be mota 500, mpo moka moke ya Papi akaba ezala ba 500, ayebi 100 $ te, aka odesa ye so mpe so comme ye Papi apesaki oleka tu 500 $, asilika, ayebi ne 500 $ te, aye ayebi kaka 1000, 2000, 3000, 4000. Wana azalaka na biro nde mobimba, azalaka toujours ceinture mobimba, babi bajunior mosuku prete HP redo. Namoni babi mpe reçu lupuki lupuki, napesi ye mbote mpe na basere nanga bakebaka bada joli kabelo kabelo, fo longola yango enuni mwana enuni epai ya joli kabelo. Il faut apesa nga na mpe natia. Pesa, azoya kini, je sais pas, joli kabelo, okotia kabelo ya molai, ya makolo, ya mataku, partout okotia kabelo, parce que joli kabelo nde solution, joli kabelo nde makambo. Leke tuyo Leke TV ekende yango bien. Bomonaki film ezalaki Ingratitude, toye na film na oyo ya nkombo ya nini, La Pétasse, oyo YouTube vraiment, oyo YouTube akoki kolinga so basanité te, babiloko moko pétasse azobloquer bloquer babiloko ebele, mais tochangeaki nga nkombo na nkombo ya Hypocrisie, malgré ezosala mwa faillite, ezotalama, ezotalema te, mais Nzambe aosunga. Tosala biso toujours mosala, tosala toujours makambo, toujours talaka Lekechu leke leke, malgré na travaille na Congo Liziba, na mpe na chaîne privée na nga, mais naozinga bato ba boke trop na Congo Liziba, ekomi nini yango, boya mpe na Leke TV. Boke trop, bomipesi, bolandi nga trop, bosonga na Leke TV, bolanda bagage. Mikolo oyo tozongi na ve na biso Vie de Loin, oyo azongi vraiment mobikisi, vraiment aza parmi bato oyo mpe tozalaka na bango toujours dans le bon na kati ya Mais on dirait que tu mwa mbilinga babi te, Leke ti akomi patron Congo Liziba ya ye, Leke TV ya ye, akomi produire bato, akomi na mbongo ebele, mo te mwa jalousie ekoti. Jalousie ekota nde ninga aza mwana Nzambe. Jalousie ekotaka na bato moso komo jalousie yo seko wana étoile, soki bajalousaka yo te, seko oza eloko te. Kongo Liziba eza yanga te. Kongo Liziba naza collabo ndeti yo travaille na Kongo Liziba, ndenge mpe na travaillaka Morene e yo so Morene, yo nanga na otikelo ta, nakotikelo te, nakolinga jamais Morene olekaka na succès, nakolinga yango jamais na vie me na ndenge ya sens ya bien. C'est-à-dire que nakosala mosala, Morine ayaka travaille, me nga mpe esimba te, parce que makambo nakoloba, bavie na nga basi ya Molex Aigle Noir ya motema ana la patrona, bavie na nga bali makambo, li makambo, les représentants li makambo, bayemba yemba yemba wana, les représentants si ya Molex ya Aigle Noir, ana la patrona. C'est-à-dire que nga Liziba eza yanga te, eza collabo na chaîne ya Liziba ndeti yo mpe toyebi ti nde ezalaka toujours nazoproduire bato théâtre komi nango lisolo, tosungaka baartiste, parce que totiki makambo baartiste mpe baolala, yoki bachaîne ebele ekangama, ebougeaka su te. Mais nga, grâce na nga, comme nazwaka chance na kobima na théâtre te, na préféraka lelo natombola bato. Monde lelo bato babima, bayide lelo baye, tomoni lelo bamobikisi baye, tomoni lelo baya fidèle ya Fifi, oloba nini ya Fifi. Parmi mpe bajeune ya génération nini bato bamolobela ya Fifi. Atanga na yebi ya Fifi kaka pa na. C'est ça, ezeke na osala avantage te, mais tozosala effort ke ya Fifi mpe avanda, azwa place na ye. Bamokonse baliyanza asala théâtre kala, mais lelo Directive eza na Directive atotelemi 30, otelemi ta 5000 vues wana, avantage. Bato talo oyo balinganga, baolingaka mbala moko moko. Ça veut dire que batika bango jalousie, batika bango likunya, parce que likunya nango na sens te. Nasala toujours mosala, naolinga bato bazalaka na poto basoutenir nga, parce que nazoyede baartiste na mwa moke. Namona na 30 te, na 20 quelque, nakomona na 30 ans te, nayebi na osola 30 mpe ti sikoyo te, mais teti ngu yango nguya. Ça veut dire que nazocombattre, nazolinga naleka na moto aza na 30 ans. Misa bamikolo. C'est-à-dire que oza na mayele te, ngai na kolakisa ke faut osala mosala po okende très bien, parce que oleke tu garçon moko kitoko, garçon moko bien. Après babuse, badeli, mais tokameleke tu change mbala moko, komo osala mpe bafilm, komo produire bato, ezolekela bato nini yango esali ochange? Te, eza nyonso na vie ezalaka na ta nango. En plus besoin mpe azosala, azofinga moto te, ezosala toujours mosala na nga. Omoni, oyebisanga nini, groupe nini ebima na internet oleki nkombo ya équipe nationale na succès? Oyebisanga nkombo nini eleki équipe nationale na ngu yangu? Oyebisanga nkombo nini eleki biso na makambo? Oyebisanga garçon nini ya génération na nga aleki nga na kitoko? Oyebisanga garçon nini aleki nga ata na studio nanga moke na futela? Ona naleki nga, zwa photo na nga ti na suis chez moi, Morine, na kiti tovandi, kiti na nga oyo omonaka. Bino omona bango bagrave wana, baza ata na ndako esika olala te, vanda chez bango, bana eloko te, mais kaka monoko na pamba. Ngai nalingaka te soki baninga mosusu babebisa nzela na bango, chemin na bango, ngai mpe yanga nabebisa. Ngai toujours naobongisa makambo na ngai na famille. Nano toyebi kisi te, Morine, toyebi kisi te. Kisi ya mabe na vie so osimbi na na succès, nasimba 1000 dollar, nasimba bien, nazalaka moko so bien, nazalaka baya wili musheni, nazalaka badati chichibola chichibola, somi nga mutuka, nazalaka bapapi le roi la carte limité na bali makambo, nazalaka bato ebele bavie nanga bagi basket so akute nanga kabelanga ba 100 euro, bambongo ebele ebele. Siko bato nazalaka na bango yango wana. Siko Morine, kisa nini na osimba? Jalousie nini bosalelanga? Kisi ya mabe. Morine, sala mosala na yo. Kanga émission tosali oyo, Morine, kanga jour ya lelo, change na zala no kaka Morine moko boye bayebaki yo, mais kolisa so, kolisa so maki mayele moko boye, atake totangi no makambo yango mpe vraiment vraiment te, mais koma poser, sala mosala yango ke bato baapprécie yo. En plus chaîne mpe bato baolanda, okomaki ah leke tio esanga basolo. Peut-être bato babimonaka bango baa bagrave, baa bagrave te. Moto akoka na vie aza te, parce que nga peut-être nalobaka trop, nazalaka trop na balakine, mais après le temps peut-être nakokuta mpe na politicien mo nasaleli mpe politique nabima, parce que nga na futur député. C'est-à-dire que soki nakoma député, bawani ah kizengi wana alongolaka soni, Nzambe alola ye asalaka kaka na produire bato. Peut-être moko lisolo yango mpe na 100 mpe ya koganye te. Soki baganyaka, peut-être soki mapango, babiloko ebele, tozoyedani ka baartiste yaka likelemba kaka obomba. Ozwaki baconseil ya bato yango, moni obi te na change na nga, natika nanga mambo badélire. Te, délire na otika ndeli nga asekisaka toujours bato. Nga ta bato bamonaka fa seka d'abord, ok, ça te fait quoi? Par rapport nde ezali kalonji mwa mwa odose. Eza ntango okomi okomi kosokipe na mambo ebele, baengagement ozwi, oke émission, ozwi nano produire bato, obike semaine o théâtre nani esami ya Fifi, okomi théâtre to ndeni eya ndeni liyanza, okomi nini ebakata nani surchargé. Faut kocontrôler mito ya bato nyonso wana, c'est pas facile kosangisa ebakata vie de loin, bato ebele wana, yo komaîtrise yango te. Na jeune ebele baosepela mambo na osala te. Nga naza plus tard mpe na kokoma mécène, nano tosunga bato, na koyede bato, parce que baosouffrir trop. Il y a des artistes oyo Morino bayebani te. Nga leki eza mposo nabimisa bango, bayeba bango, parce que eza bafayi mosusu. Mama visionnaka gar mwana nga mobali oyo plus tard fa koma moto monene, malingi théâtre, mais nana théâtre yango akoleka wapi soki kuna bafini yo? Mais nga nazozwa ata moto oyebani te, nakozwa yo, nasangisi yo na grand oyebani. Ça veut dire que c'est ça, ba mitungisama nango te, moto tosala toujours mosala, c'est ça. Merci beaucoup à Rifet Tembo, merci beaucoup à Christian Bokechu, garçon de lys na bito sur la mamba. Eza Bokechu, mwana Bokechu. Ouais. Mwana Bokechu, ah ve Bokechu. Allez là mpe. Ah, Christian Bokechu, Christian Bokechu, napesi yo mbote, mwana ave na biso Bokechu premier nde nde na atinda bero. Oh, Christian Bokechu atinda mbongo na kona mboko. Oh, atinda bero. Namona nolasa na video soki soki ozwa Christian Bokechu tinda. Il faut papa malonga sentir ke ozwaka mpe solo masolo ya équipe nationale. Bato tout ya internet bayebi ke équipe nationale eza ya kopanzana. Comme ye moko papa Malongi oza wana, explique biso, est ce que c'est vrai, eza ya kopanzana ou comment? Équipe nationale epanzana na panzion, na panzion. Bamindi ekabani deux camps, on dirait wata moto apanzi bino tu. Toyebi te, eza mambo ya solo, toyokaka barima, mais tolingi tozwa information vraiment na source pa na yo moko. Wata opanza bo, wata moto afungolaki yango. Wata kopanza eloko oyo ye afungolaki to eloko oyo ye acréaki, c'est pas Wata kopanza. Mpe Wata aza concerné te na makambo wana. Momona bainterview ya Héritier Wata na be oyo aloba, c'est-à-dire que Wata kopanza biso te, Wata mpe kokabola biso te. Toza toujours dans les bons. Jael, c'est ma soeur. Oyebi état Jael aza nango pour le moment, peut-être yango, peut-être azozala peut-être occupé, peut-être pour le moment. Ngam na tikali neti mokonzi ya trône, c'est-à-dire que ngam nazocontrôler toujours équipe nationale. Karine, bawadol, bajael, ba Afi, Afi aza na libala na ye. C'est-à-dire que bofélicitaka biso, Morine. Toza seul groupe oyo evandi emeteni kombo nango eloba mati lelo. Parce que bato eloni epanza na biso mpo biso moko bafuli biso taka bamise bameka bapanza biso, bakoka yango te. Bongo nde sikoyo non, moto apanza biso aza te. Mpe epanza équipe nationale ya mboka ezala na deux groupe te. Nga coach naza na telemi yo nana ngo créer groupe te, nango aloba équipe nationale A, équipe nationale B. Nabi Wata, parce que babi Wata na badirect asalaki, abiki ya bacharge ya Karine, après econfirme. Nga mpe naa camarade Karine te. Karine na sœur nanga, peut-être c'est ma grande sœur, ozala mpe grande sœur nanga, c'est normal. Nga na camarade Karine te, c'est une sœur à moi. Peut-être alobaki bon, c'est normal. Oyo batikali ete bapeti ya Karine wana, misusu wana oyo Karine azwa bango en charge, oyo Karine azwa bango na alorota bango ya fula bango, peut-être yango wana. Eza mpe important ya koloba yango te, parce que bamokili eyebi, oyo ayebi ayebi. Ye eza yango te likambo ya koganga na télé, ya koloba n'importe quoi. C'est à dire que so Wata confirmaki Jael c'est une attaché de presse na ye, oui, ça félicité, eza bien, parce que nzungu ya famille elambami kaka na famille. C'est à dire que mwasa yaya zela, mwasa yaya, yaya mpe kaka azwi kaka. C'est à dire que Karine azalaki na Wata, c'est à dire que Jael mpe kaka aye kaka kocontrôler toujours terrain wana comme exemple. C'est à dire que causer problème te, mais moto akokabola biso aza te, parce que na bato babengi ngai équipe nationale epanzani par rapport nana kopanza, parce que moi je suis dans les bons avec Jael Show, je suis dans les bons avec Karine, on parle tel le jour avec Karine Mokonzi, c'est une sœur à moi. C'est-à-dire que ya na bato nalinga na vie lokola Karine aza te, lokola Jael aza te, lokola Wadol aza te, lokola Afi aza te. Et vous encore, toye tokomesana, tokomi kosangana oyo bapamela, non, Baruna, Batania. Ça veut dire que nga nalingaka plus, nazalaka mingi napesa bacamarade ya basi ke ya mibali. Oyo bazalaka nyonso na kati ya internet, bamibali baza baconfrère, mais basi nde bandeko na ngai, bacamarade na ngai. Ça veut dire que moto akopanza biso te. Ça veut dire que moto oyo ozoluka obebisa équipe nationale eya kitoko te. Omoni séparation eza mpasi ya moni, esali nga mpasi. Omoni na raisonne susu basérie, tozozala tosala batélé réalité na biso. Po Malongi kolela te, pardon. Ah, bo comprendre, bo comprendre, raisonnement mwa mbebele par rapport yango mama ya miso ebimi. Esali nga mpasi, Morine. Omoni na vie oyo tocréaki ezalaki famille, ezalaki famille vraiment. Au moins mona avanda na ngai, ah Nzambe na ngai, mponi balingaka bapanza kaka bato, balingaka basaka bato mabe. Pwani tovali na Karine, tovali Karine azoseka, abengi yo boye, bolie. Omona Juvenal aza wana, azosekisa yo leketu. Esala oyi kolela ngai, eza ya esengo komonake parmi biso bato oyo bato omonake ya bato mosusu aya fan na yo, mais ayaka ayaki na but apanza bino, alors que bino problème mabe. Nga azalaki mosusu na swai na Karine, alobi nga eloko mo mpe sepesi nga te. Jamais nakoloba ngo na télé, jamais, Maurine. Nga esalanga nga lelo plaisir. Azalaki la seule fille oyo asimposaki na mosala na ye, asala ye makambo na ye. Lelo Nzambe asungi, aza na mboka libanda, mais peut-être azalaki awa nde boyebaki parti bazoka na Wata te, peut-être nga azala ridicule. Nzambe asungi, aza na poto. Siko nga na tosala bateri te na biso, toye bagere, tozoseka na ye boye. Namoni Wadola azali na fo mwa mokie, Karine azoleleke cu wana, Afi tobengela te ekita. C'est-à-dire na raison babon moment moko boye. Papa Malongi, tika boye, toza na émission. Vraiment, bo comprendre, hein? Ça fait mal, Papa Malongi. Mais Mori, eza première fois naoki mpasi makasi. Bato bolingaka bodimine biso, bopanza biso mpona nini? Parce que oyo ezali ba deuxième famille na biso, tocréer bafamille. Ngai nalelaka te, nalelaka te, parce que esalelanga mpasi. Namonaka lelo ngai navanda na ngai na télé, nabebana na Karine, nanofinga na Karine, nanofinga na Jaye, nafinga na Wados, bato bamona biso nde, parce que eloko ya sika eza te na internet, Morine. Eloko ya sika eza te. Ba bandeko na nga, nakokabwana na bango te. Nga ata Jael alobi nga eloko ya mabe, ata nayoki ke Jael aloba mabe na nga ke oyo na fuloli funa boma Leketchou, nako s'interesser na ngo te. Esala nga soni pe pasi parce que na passa ba moboma na Jael, tovanda bisika moko, tolia, toseka, tosala makambo ebele ebele, toluta ba ambiance, tolala bisika moko, tokenda pa, tosala makambo ebele na bandeko na nga basi. Ça veut dire que Maureen, ba fan, bato bazalaka entourage na biso wana, Leketchou, ozalaka na Jael, ozalaka na Kare, ozala na Wadol, pesaka conseil ke na place oyaka yo peut-être oza yaya to leki oyo oloba makambo mabe mpo obebisa mémoire ya Karine, tobebisa mémoire ya Jael, tobebisa mémoire na nga mpo nakabwa na bandeko na nga te. Botika, botika. Soki tokabwani, soki esala nini? Babi séparation mosusu ezalaka bien, oui, efungolaka, mais eloko mosusu bapanzaka yango mpe te. Ya biso, soki moto aza kozwa te wana, c'est-à-dire na biso tozalaki na groupe wana, moto aza kozwa bambongo na ye. Jael azwaka 1000 $ na ndenge na ye. Nga mpe Jael ayaka, bapesi nga 2000 $. Leka ti bakabeli nga, euti wapi? Bakabeli ye. Nga mpe mwa Chichi Bula atindi nga 3000, Papi Leroy atindi nga mwa 4000, Joli Kabelo atindi nga mwa 1000. C'est-à-dire que nazolia mbongo na ya Wili Musheni koloba te. Ça veut dire que yo bato olingi bopanza biso mpo na nini? Musicien aza na nsima makambo na biso, Nzambe na nga apunir ye. Moto aza nsima na biso, alinga biso so makambo, Nzambe na nga apunir ye. Donc boboyi oloba équipe nationale, baboyi oloba na TV ke bapanzani. Donc esprit jalousie ekoti, bakabwana. Omoni oyo na clique na ye, oyo na clique na ye, oyo na clique na ye. Nayebi te, eza mambo ya solo. Topanzani te, Maurine, topanzani te, parce que nga naka na Jael, totikala neti deux dot na Jael. Jael, c'est ma sœur. Bato bakotala nga na miso, esala bato parce nga bamama babengaka ngai eleke tu gérer bandeko na banda kogérer bajael na bakarine lelo te, na banda kogérer bango lelo te. Maurine, baza bandeko na nga basi, na banda kogérer bango lelo te. Bato baza pembeni na biso, baconseiller to bandeko bafanatike na biso, botika koboma biso, bopanza biso te, parce que ngai nakokoka nango panza bandeko na ngai te. Wado, tokoti famille moko te, nalinga Wadol makasi. J'ai toti famille moko, nalinga Jael makasi. Peut-être Jael na bato akuta na bango liboso ava banda makambo ya internet, peut-être olinga moko te nde olinga nga lelo. Tu vois, nga nalinga bandeko na nga basi makasi, batania, baruna, bato ebele, bandeko na bino. C'est-à-dire namonaka tosali déjà famille, bato tosala bango baguerre banda na bandaka carrière. Ça veut dire que nakosola na bango vraiment te, même oyo nasali, toza topasa bamoment, tolala baensemble, toseka. Ça veut dire nga bandeko na nga basi nazwaka bango ata vavandi na carrière kata etema nango nga te. Te. Baza famille na namona bandeko neti ndeko nanga mwasi osanga vandi na Sandra Kambi, tovandi boye, nauti nanga nalati kilota mokuse, nga na sof mpo na Sandra Kambi. Non, bandeko nanga vraiment, bafani na kosenga bato baya kopanza bato, bozala tie bino en garde. Songi songi eza kitoko te. Soki opanzi lelo Karine na Jael, osala nini na vie? Soki lelo opanzi lelo Afina Joadol, osala, tu vas gagner quoi? Moto moto auti na famille na ye, mais eloko osangisi biso eza internet. Mise nini yango yo opanza biso? Parce que opromete biso nini? Ana mise moko te akosombelaka journaliste lopangu na lopangu na Lingwala to na Gombe ya million de dollars, aza te. So nasombeli bana na ye te, abongisi mama na ye te, famille na ye te, moto akosala yango aucun jour na vie aza te. Yo nyonso, bandeko na nga basi na mibali, bose dépendaka na bamusicien te. Misa abengi, osali émission, timi nzela, okei, get out house. Na anglais. Yo come you. Oh. Please, j'ai des ras de bol. Hey. Naza vraiment ya kanda parce que ça dit, c'est dit trop. Bomi komanipuler biso mpo na nini? Jael aye internet, aye na nsima musicien te. Karine aye na nsima musicien te. Wadol aye na nsima musicien neti ngai naye na nsima musicien te. Okomanipuler biso pourquoi? Bointimider biso pourquoi? Tolembi. Topanza, topanzela nini? Parce que kasi 100, 80 baza na poto. Moto moto asala vie na ye, moto moto aza na foyer na ye. Est ce que afi ya kala azala fi ya lelo? Foka nabeba na fi mpo nazala bien, naza sortir. Non, c'est du trop. Bato oyo koboma bato, toboyi. Bo toboyi. Ezala bato oza pembeni na biso, tolingi te. Yaka na intérêt na yo, bafulo bayebanisa yo, baoyebana. Non, on est ras le bol, on est fatigué de vous. Boya kopanzaka bato, botika bato, c'est du trop. Bomonanga jamais na kosala émission nafingi Jael, omonanga jamais nasala émission nafingi Karine. Ata lui mabe na ngai, likambo nyonso nakosala yango te, parce que ça va me déranger. Soki lelo Karine alobi alobi mabe na ngai na TV, ça veut dire que nalobaki eloko moko etouche ye. To gela biloko na TV, ça veut dire que touche ye. Ayokaki yango a réagir. Mais part de na, na place na nga, na part na nga, je vais pas le faire. Nakosala yango te Maureen. Naza na kanda parce que na moni nga na souffrir, réputation nga ebeba pour internet, ça veut dire que mutu moko ye to mutu moko azalaka, to mutu moko akoki ngani, ayo panza biso, apanza biso ndenge nini? Baninga bada na poto basala vie na bango. Nga tosala vie na ngai. Nzambe solo a permettre tokokepe ba poto tokokoma pe. C'est-à-dire que ba bon gens baninga baninga so baza kuna. Batika biso on est ras le bol. On est fort. On est fort. On est fort. Eh, papa Malongi malembe malembe malembe. To continuer toujours émission. Freddy soki oyebi te ozoome mpenza papa Malongi ndenge alela. Tozala émission. Bo comprendre méchant, ya la méchant, baza méchant. Ya koti na anglais, ya koti pe na français, aloba ba langue tout. Mais toyoki mpe centimètre bazongani na Karine Mokonzi. Est-ce que oza na information? Ndeti na bolingo eh, normalement tokotaka kaka parce que soki tomoni motema esuki moni ata mobali mwasi azotraumatise yo na vie ata yo ozala na bolingo na ye quelconque so esengi naloba na oloba na nga kaka. Mais pour le moment je pense pas pe je crois pas na likambo yo olobi wana ke soki bazongani to bazali nayoki nayebi na vie na ye na ye moko nanu eza résoudre ndenge nini ka ba vie ya bato. C'est du kidal, c'est du ras-le-bol. Il n'y a pas de sens, il n'y a pas que moi, on peut débattre ces sujets. Karine est en Europe, elle fait sa vie. Elle est maintenant, elle est en Bruxelles, en Belgique, elle est en France, elle est à Paris, elle fait sa vie. C'est n'importe quoi. Hey. N'importe quoi. Oh, malongi tomoni epave ebimi ana biso jango ndeni. J'en ai peu la peur que le sien. Epave Fabregas. Alingaka mingi ba danseuse. Likambo ya bongai oyo, likambo ya bongai. Tengama yoyo, tengama yoyo. Oh. Osentir yango ndeni? Zela na osentir ndeni? Oyoki mwa eloko moko ya bien. Sikoyo roulage. Prou prou. Ozwi susu. Epa. Nzoto na ngai. Lilingi ya pamba. Lili ya pamba, c'est bien. Fabregas azongela kiye wana ata lelo naosala émission posée mais kileke tshoko obunga te source babosana yango te. Fabregas musique ata Davido atiaka mpe liyaka mpo bapisqua mpe abi te pisqua mpe oleka te ata tosoka minga na nalekaka pisqua jamais pisqua osenga par osenga Davido pardon to alika moko non musique ekendaka bongo te. Nga na conserve na comprendre ke lelo peut-être lelo Fabregas akomi na baquetise moko inquiétude na musique, c'est grâce à bilobaloba ya bapardon moko boye inutile oyo aseskizaki na batv. Musique eza église te oyo kosala tubela mpa sango to mpa motu moko, non. Pardon nango ebomele musique. Oui, ebomele te, mais musique ya Fabregas ya kitoko, elia pamba ya kitoko, nzoto na nga. Show wana mpe ezalaki nango na elia pamba, elia pamba nzoto asiko Fabregas kota asali danse Fabregas ala nzoto ya Fabregas. Fabregas aza kitoko, ada bien, il est mignon, abisi bapiske. Mwasi ya Fabregas na ndako azalaka déjà accueillante, a déjà soumise, c'est-à-dire que mwasi mobali aza mobali ya kitoko, c'est-à-dire que Fabregas azongela biloko ni wana alingaka mingi badanseuse ye bape bina file azoya. Soki osali, soki Fabregas asali baje bina file azwa place parce que makambo namoni déjà bina file nyonso olala na bacercueil osala mambo ebele. Mama Maurine, tika Fabregas, mama likambo eza tumbutumbu, makambo ya possibilité kuna eza suka. Fabregas c'est un bon musicien, c'est un bon chanteur, asala mosala na ye bien, mais azongaki Fabregas na ezosala bien. Tuba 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 ngai ese fali sala tiki tuba tuba na bolanda te. Eroi manitu ya kotala ngai omoi bilingi wana eh oyo ah. Pardon a Fabregas, oui. Nakoloba te, je vais pena mabwakela na musique esimbaka okela banorme moko te boye. Fabregas mpo os'impose, non, ezaka la soki misi lo Fabregas amisi eloko omona na iti na urbaine na trace Fabregas premier, mais on n'arrive pas à comprendre c'est quoi chez Fabregas. Toi tozo comprendre te si ya ni akoma na dimension oyo arisque bisa disque monene boye chite pamba parce que soki Fabregas arataka te malgré na ngai na Fabregas na tovanda boye te, mais Naza ko apprécier biloko nini, appréciaka yango. Elakisaki na bi bapafe ya mabe, azosanzi barythme wana, parce que babiloko mosusu moko keba, biloko mosusu yo na bwaka nabeba na bandeko nanga basi, parce que oza mpe kobeba na bato mosusu, eza mpe baregistre bato misusu, eza mpe mabe ya bato misusu. C'est-à-dire que koyokana mpe na bato misusu eza mpe mabe. Yokana ata na journaliste, mais na musicien te. Misa odimine yo ntango osali basection no, makambo nyonso ozalaki musicien azalaki te. Oyo oyo peut-être olingi oyokana na ye, guerre loyale ezalaka, mais kolinga tosilakisa wana na miso ya bato, ve na nga limbisanga eya ndenge nini osouffre oti matete na famille na bino. Yo wenge wenge osali makambo na yo lelo, tala lelo siko makambo ekomi okomela yo. Mais lelo tala omoi ce que lelo contrôle ekomi kobeta nango di épave, parce que épave faisait contrôler, contrôler, contrôler épave. Mon frère Fabregas, fais ton boulot, sama osala mosala kitoko, banzembo kitoko, comme soki sa barythme wana omonaki oévolue. Yaya, bokeba na bapardon mosusu, bokeba na réconciliation mosusu na vie, c'est pas bien. So daka moto ayini yo, moto alingaka te, moto amonaka ye abiki e oyo azoya nya combattre nga, ye bakoma award, parce que Fabregas akoma mpe baaward, batogo bawapi, bakande rumu nabetaka, parce que moto moko mpe déjà so akomaka wana, akolinga yo okoma te, parce que na ndenge ya musique, na ndenge na so bakongo sikoyo africain te, mais na Congo, Congo sikoyo tozanaki motema mabe ya kati. Faut koyeba sikoyo, oyebisanga nde na miso Fally azobeta banzembo nyonso. Fally ezobeta ndeti nzembo nyonso epela le roi Manitou ya kotala ngai yo. Il fallait pas senga pardon. Te, fallait pas. La musique de l'église te. Église, musique ya église te. Maurine, mamu na oloba ve nanga baya Papi le roi, la carte limitée, formule la suka, bayebi ba José Ndombe Showman, Showman, babi ba premier ministre José Ndombe Showman, nabosani te Junior Musuku, prêtre HP Redo Silumpuku, balobi Lupuki, napesi yo mbote. Baisere nanga Joli Kabelo, basa mbombi koto bengo bada Joli Kabelo. Bada Joli. Soza mwasi ozalaka na moko bengo bada tiaka da wana, bato boka ya basi na ndeti na Faut bien moko bada. Ndeti na Nadine. Da Nadine. Da Nadine. Seke aza na possibilité batumbutumbu. Bada Joli Kabelo, bada Chichibola, bada Miriam Mokonzi, bada bato ebele, bada Champagne Overdose, bada Julie Weston na baza bada bata mbongo. C'est-à-dire que soki yo oza eloko te, Maurine, bakozwa yo te. Mais likambo nga pardon Dieu ya pardon Dieu koti mpe na ngambo ya Ferre Gola, nde asengi na Wenge. Te, nandimi te. Kochange maloba eza kosenga pardon te, je pense pas. Nga adversaire nango oleka jamais na te na kosenga pardon. Nabaki na miso tosala mosala, peut-être baleka bilo mosusu nazosala, nasali ndenge o pardon limbisanga, na pemaka na pema na yo vandika naleka na TV. Ken, limbisanga bende. Ken oza nani? So asengi pardon, kolimbisana eza mabe te, mais na ndenge ya miziki te. Na ndenge ya miziki te. Bandeni Ferre kosenga oya pardon, bandeni kakola. Ah, papa na ye auta kuna kosenga mpe. Eza problème te. Ochange maloba meke o pardon oyo te. Bapardon mosusu ezosisa bato, elimbisa bato. Moni, fais gaffe ma soki okitisa yo mpe ya monde ya musique. Moto alia na ndenge na oluka intérêt na ye, yo oluka intérêt na yo, parce que lelo oza na Congo Liziba, yo olingi ocombattre nga, faut luka oleka nga. Nga mpe, nga mpe naolinga Morine aleka nga te. Nakozwa yo ezela Morine, yo ta Morine sérieux, moi, tu vas pas passer, tu vas pas requis, tu vas pas défoncer moi. Moi, je vais te défoncer parce que moi, je suis immortel là. Je te dis là, c'est la vérité. Ah, comme je suis immortel. Je te dis, moi, je suis le roi de l'internet. Moi, Kevin Panda. Sans moi, l'internet, ça va pas évoluer, ça va pas construire. En me c'est conscient. Ça. Papa Balongi, tokomi na biso ya suka émission. Nayebi te mo bambote na bato balandi biso. Nayebi ke yo ozangisa Papi le roi te na Chichi Cibola Cibolaski wa bamabangano, bato nyonso bakanga mo bambote. Tokomi na biso na suka émission. Namoni nzembo moko ya kitoko, namoni nzembo ya kitoko oyo ya kitoko vraiment ya makasi, oyo Nicodème Kande ayembeli ive na biso ya Papi le roi, babi formule asuka bilanga ya bero, carte limité. Nzembo moko ya kitoko oyo ezoningisa mokili, oyo bato bakoyoka, oyo ekobouge mpe. Papi yo, Papi le roi e, le roi e, Papi yo, Papi le roi e, mama e, José e, Ndombe e, le roi e, Shomane, suka na chant na formidable ezobima wana. Nicodème ayembeli na biso ya Papi le roi, la carte limité, formule asuka bilanga yaro. Ça veut dire que lelo nana bato na ngai mosusu na liste te, c'est que osola so bien te. Babi ya Papi le roi, la carte limitée, formule asuka bilanga bero. Ezalaka na mbongo ebele. Ya Papi le roi, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Quand je le regarde, ya Papi, ya Papi, tu me fais comment? Ya Papi, non, t'es formidable. Et sans oublier encore José Ndombe Showman, la gouvernement. Namoni susu, namoni Junior Musuku prêtre HP Redo, namoni Rossi, Rossi Lupiku Lupiku, nabi da Chichichibola na Europe. Moto aleki Chichibola na mbongo api, omoni te. Moto alongola na Chichibola na mbongo aza te Europe mobimba na basi, namoni te. Wana nyonso namoni te, omoni te. Moto aleki Chichibola na mbongo na Europe aza te. Chichi aza na mbongo koleka na bafemme seule sans Jésus. Chichi aza na mbongo koleka na bafemme mariée. Chichi aza na mbongo koleka na bamusicien français. Ça veut dire Chichibola aa na mbongo ebele. Namoni susu babi Joli Kabelo, da Joli Kabelo mwasa mbongo, cp la patronne, mokonzi folonga bakabelo. Oza periki to napikola yango, napikola periki. Makambo na boyi na ngai, naokende te, yaye mpe kuba. Ya eza Joli Kabelo. Bapesa na tiana. Akopesa koningisa dire so oleki mibali nyonso ozolinga, oza na 5 mibali, mais mwa 6e abakisami na Kabelo ya Joli Kabelo. Ozaka, ozaka après oza koexcite kaka bato, ozokolinga kaka Joli Kabelo, oh Joli Kabelo, ozaka koexcite kaka bato wana. Moni susu babi Edingo ye momo, mobali kitoko, jour ya kitoko, so omoni osepela. Kabongo Kasongo, ba bon séjour na Kine. Jogo Mojo que j'aime beaucoup, Kabongo kakakakakaka, il est tellement mignon, il est tellement fantastique. Merci vraiment na Willy Mouchine, ba bonne guérison, parce que azalaki na opération chirurgie na etolomo, baopéraki ye, batie, bakotisi babandi mambo ebele ebele. Ya Willy basali opération, après 2 jours evimbi lokwa abetaka mabo. Mwana mobali ko ya Willy, un papa de plus de 50 ans, mais il s'habille comme un garçon de 17 ans, 18 ans. Ya bagarçon mosusu sotemisi matika son temisi ya Willy, matika bamokolo ya Willy. Pardon te, yo moko. Te, temisaka Ken Piana tiana ya Willy no ma mokolo natalo otali elonga Ken eza kaka catafar, otali ya Willy, ya Willy jeune. Olonga bana makambo. Pardon, exemple ya Willy aza papa plus de 50 ans, mais il s'habille, se comporte comme un enfant de 12 ans, 17 ans, 14 ans, 15 ans. Ya Willy, Mouchini, Ya Willy, Mouchini, je te salue et grand merci. Merci beaucoup, merci beaucoup Papa Malongi, merci beaucoup à Freddy Tchoki, merci beaucoup Nadine Motema, Papa Voula, Bobo, Madame Mikolo, Babenga Moka Bada. Merci beaucoup, merci beaucoup à Merlin Bouton, soit Taïbo, sans oublier le président Moller Béranger. Abonnez-vous massivement à Congo Liziba TV, Tosaka Boulé Kende. On se retrouve à la prochaine. Bisous, bye. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.